Malembe, malembe, malembe. Akoza receveur. Nazala ngingi kasi a. Okomi ya ndenge nini? Ngingi kasi a. Efo atile. Ofai mpe batile? Ah. Kombo nani? Pichen. Pichen? Eh? Ah. Pichen? Ah. Okomi ya ndenge nini? Ah. Pichen? Ah. Omeli nini esali yo boye? Ah, nameli zododo. Omeli zododo Pichen? Ah, namela yango. Omela yango ah? Oza receveur? Na receveur te nasukolaka camion. Ngingi 46 A. Na ngingi 46 A. Mama na nga kombo na nga. Mama na nga kombo na nga. Ana Ana Mukoko. Ah. Naza Besingombe. Ah, Besingombe. Yes, sir. Na ngingi bayebi nga bien. Pichen? Pichen? Okomi ya ndenge nini kasi na yo? Okomi ya ndenge nini? Francis A. Mwana kasi na bana kasi na nkomo na ye Samata aza mpe na poto. Ye moto atindelaki mbongo omeli zododo. Famille na nga ya dada o Fally abwaka. Fally abwaka ye ndenge nini? Fally abwaka ye ndenge nini? Pichen, nalobi ya Pichen, Fally abwaka ya dada ndenge nini? Na nzembo nini abwaka ye? Na nzembo nini? Ayebi Fally Tupa. Fally Tupa. Bon, ye mana nzembo wana oyo babwaka ye, nzembo nini? Ya dada mwana poto. Ye mana nzembo wana ezalaki ndenge nini? Nga famille. Ye mana nzembo wana oyo babwaka ya dada. Na ngingi nyonso bayeba famille dada. Bongo nzembo oyo babwaka ya dada, nzembo yango nini? Yema nzembo yango. Wana nde ayebi te. Oyebi nzembo yango? Koloba eza te na ngoto bayebi. Bayebi yo. Mbote. Mbote, papa na ngai. Oui, mwa conseil moke oyebi mpona ndeko oyo. Papa, nazo regretter mingi, eza mawa. Tala mwa jeune boye, vraiment, komela bamasanga modèle oyo ekomeme na liwa te, eza malamu te, po peut-être alie te journée mobimba, azomela bazodo, eza mawa trop. Batika et puis place baosala masanga, batika bamodèle ya bamasanga modèle wana. Eza pasi, eza pasi mpe mawa. Bajeune na biso bazobeba, bakanga yango. Merci. Piten, omeli nini esali yo boye? Nameli zododo. Omeli zododo, Piten?